Demba Fita Ndodi Mama na Shalom Fita Ndodi Mama na Shalom Babika Tibas Kazimatike Yoka Waboma Tutuninga Zolela Conseka mon cœur s'il est sans stress. Un peu de rire, la vie est sans la dernière. Après 40 heures de travail, nous autres 5 et permaé. Moi de tonton famille, na maman la banae. Tokota la maboke, na modèle la mokae. Na coupe les étoiles, demi à tembo. Déplacement ya ngana papa na yo ezala titika ndako tika wenzete pona yo papa diangolo matam kolinga dina bendo mato ina kamulo mato pour éducation mwana oyo awa biso to okende éducation mwana tika na kati maboko na yo nyonso to mwana nga kolinga yo salela erne ya okende classe pe kozonga surveiller kaye matam ngani jena problème te ngani ngi aja wana shango lubi nyasho kuluba musana njira chawo ya kuwana matepatelo ngani jena problème yo ngani N'auditeur, n'ayez au côté de Paul. Dès que vous voyez le bimi, et au côté, papa tu vois, papa dit encore, papa comme ça, comme ça. Vous avez une gaïté. Vous savez pas un gaï. Ils attendent de vous donner mon âge, un peu plus au Poukana, la patronne. Papa, j'aime ça là. Moi, papa. Oui, moi, je n'ai pas de patronne. Si, moi, je sais d'ailleurs. Vous savez, tous les conseils. Nyashu, papa, nyashu, vous voulez pas ça là. On a épicé quand on a pas maman Alice Bokan. Ah, si tu as pas fondé en rapport. Mais tu as quoi hein? Ou l'ongwa. On les a usami sangai. Les gars, on a encourager moi. Bien, on a eu mana era na kino sala ni. Izaki na mo mama Lisa benga kunganya. Bon, mais maman Alice faut. Non, quoi, biso za ko makambo kino ko maman Alice ezali susu te. Madame, on les a mis tiens na ngana tangiri karashi tina sisi. Ngana kama ni pombe na ngana mshauri Longwa. Juna sabato kwa discipline. Kama tena sabato kwa. Longa au tikali na ndaku nakuta mbutu kana ndaku nanga yo bosani ngate tanga na misu tatalo mtakotela ko ndina ko fino munokwana mkomso oyeba katela na kotela kaye Ah, toke yi. ndaka so biloko toke ka bongo Viens manger. Pourquoi? Vous posez demander à votre domestique d'Angolo, il te donne à manger. Mama kamana mwa mutema ya boni boy ko fisi ni kabula bisu Liberty obosa ni tozaki wanda otanga raisonner pardon raisonner botange Liberty botange camarade mutema pardon on te na bengelo nengene informer que c'est le mot là tu couper la maman oui c'est le mot ça qui est prouvé a kufeli mama ça lenga pasi c'est la benga zole la téléphone le radio benga Liberty numéro ile katana non bengela oye benga muningo c'est bula aza do ya biso ya za vraiment ya biso benga et ça vraiment bien c'est quoi nana kadimi kina kati ça ya pasi Papa Diangolo! Papa Diangolo! Oui. Na jamais na cuisine te maman. Comment faut la donner 3 fois 4 fois hein? Yaka. Para fier hein. Anda mwana ko. Yama ya kusenya na sie. Papa Diangolo a dit ta question bilangu ba pardon. Quand vous pendez la courant pesati mulungi okanga ngote là. Tena tia makali. La tia makali sika mama banda kutia. Ya mama chaleur makali. Ola mani. Sasa usala nani? Makaya kwa kutukisha. Sika block pana makaya kwa tufunga hivi ya ngote. Kama bilangu badisi. Kale desa. Desa. Oh ya Mungu. Ya Mungu hivi Mungu bangali ya bien. Kama tusombela ngana. Ça vous mettez pardon. Merci. Nansi otiki bilo na moto te.
ya pasi mapona papa. Nani sawa? Nani sawa na nguba? Ya utana nguba mama. Tia nguba desa On n'est pas des pas. C'est pas que je suis de mon départ. Papa, nguba ya desa, ya desa. Pipi, mais qu'est-ce que tu fais depuis longtemps tu cherches l'argent? Attends la mongo depuis quand là, attends vérifier, attends la mongo mon mongo. C'est simple avec les gens. À qui tu t'as eu? N'attends pas le bon parce que c'est bon. Tu es venu escroquer mon goût, attention. Papa, ma piscine 10 ans. Laissez me dire, papa. Tiens, vous voir. Si là, non, papa, on va les avoir mon crédit. Regarde-moi, si c'était mon enfant, tu allais le tromper. Tu vois? Papa, il a trompé, il a dit qu'il y a un somme en goût. Où est l'argent? Où est l'argent? C'est quoi? C'est quoi? Quitte-la. Tu ne vas encore venir. Tu m'appelles à la maison. Quitte-la. Voler. Voler. Vous croyez que moi j'ai quitté Mali pour vous faire des blagues ici? Voler. Allez, tout. Déjà, vous êtes des voleurs. Bismillah. Elle était maudite, toi là. Bonjour papa, tu veux 100 francs? Attendez ça. Bonjour papa. Bonjour. Non papa, nous sommes là. Nakuwa isima uyabatu 200 francs. Kasi papa musale ndi bebe ngai mwana madame je mtema makasi. Sina comprendre malamu. Na balabala munene loko yozuli akapoko isi 200 francs. 200 francs cha musale za kubeba nde. Na talibana na yeba vivre moi pinjami. Papa musane beba alikuwa 200 francs. Mwana madame aja matata. Ndani ni zabu ingana shambwe. Papa, je la peut-être papa yokanga hi papa. Papa kolila to kotonisa bato bakasoka soko kufeli mwana tondeni. Na habité, peut-être on confond $200 to na 200 francs congolais. Mais c'est 200 francs. Bangu yukara mwana ya mkuse wana 200. 200 yukara ya nguba na kene kusomba na kwa ici papa. Ça va papa yokanga hi. Ko esalinga hi vraiment passe pona ndeka faso lela na munazolo kwa papa na ngai. Mone naza mwana mbongo te makasi. Mais na oké na agence venanga tous pepele ambetele mobali ya mame Milinzemba aza na France abenga kinga fatini ngama quelque chose mais mbongo na yoka te yango na lobi te papa mbongo na zana ngweza ki mbongo na osala appel mais lokwa yo oleli vraiment yango na papa yo za papa na nga so comprendre ti mon fils oui na débrouiller na luka quelque chose na benga tous pepele ambetele mpanza France so répondre ngai zo o desa faka oyo banda luka ya papa kaka yango ya buyi kaka nena kwa ise papa uyali kaka njalo ngana yaki no ngana zo ya boy na zo mono zo ya boy na mi ko kuzala yanga ite te yanga na lobi oyo za yanga na peso teke papa ndingo zo lela lela merci vraiment o baksana oyo ya papa te ye ko kina papa merci eso me yangu baba oyo zo usangu sa moto dese ya pamba yo Yengol. Samba. Nani kuma bari busot? Calme. Papa, excusez, nous avons pensé pour vous remplacer. Oh, là, il y a. Nous avons pensé, pardon.
Kasi nasa pa kaya pa niyo? Yaya. Usaw sa lazo Boni. Bila msiamba kale. Ba tuna yo blani no sako. Abenga yebisinga ndenge ni diangol. Zela nan. Blani no sako wana tuyuto kusala nani ko ichi lekabo. Usulona ye. Abiga mwana ngai yebisinga sana posi ya tata. Ngala yebisi boy. Sawu sana posa nga contacta Drigo Mbaki na pari. Wana kutanga fasile. Nijibisa kiye. Babengi tong babengi ngai, bapase ngai kaju samba. Bapase ngai nani Rose Safi. Oyi Manampio. Rose Safi Manampio babengi ngai na États-Unis wana na seperi ya kusamba. Samba. Na sharwa. Kazi. Ndari kwa tumukalecha kuleka wa Drigo Mbaki nani Darimoka. Darimoka tindelinga mwakoli. Vamos fazer isso como não dá. Tem como é que me dá? Tem da capa. Não dá nem boca ali. Joia eu vou. Sim, na seperi pensa, usa sani. Usa pera. A peri? Usa pera. Ça veut dire que o sala peri tu que na indela mo kuna yeba ndako. Dikam. Na wote kutala yo place kama. Wali je seka msala. Basi ya msala usala nini? Seka yo na zaka na Sofia. Seka pera. Apel. Réseau, il déjà au bain de Nicolas. Appelle 200 fois. Non, moi, combien de 200? Fais ça numéro. 089 089 79 79 99 99 980. 980. Ah, wala numéro nai. Sangsa bana oyangai. Oh, obi papa. Papa, papa, yo kanante 089 79 99 980. Ah, yangu wa. Wani nimeria mwani ya matabi. Nimera madam. Ya mwani ya matabi, plus nizangu sana. Uzo kubenga mwana ya matabi. Shewani. Ba yenda tindi yo. Za communication. Zira. Asura. Nani? Azo solula. Nani? Ngani mtaswene papa. Bongo yo yebendanga neza usolo. Babi asa communication. Bazobena sasa mbaya na yeye. Mbaya na za kuluba azana communication isizana sense. Mwana madame. Ah oui, allô, zo. Gira. Papa mlite zo le kate zo. Papa, merci bana nishamba. Allô. Ngai te papa jangu No, nilingeka ninasinela yona. Tauna kama takiba upona ya usamba nguba. Yangu bana mwana za kubenga yo. Tauna kama takiba upona samba nguba. Na za uyana nzila? Mbangu mwana na kwa isaki. Yangu na kanisa ko kusirika. Tauna bakabelinga mbangu mususu na dobina benga yo pala yebisa yo. Uyebisa imbangu. Za ulibali sister. Tuzana ye ngai zamba kamaleti na ye. Papa na Ali Lakis nga kamala. Na yebu takabeli ngambangu te, mutu mususu na njila. Sati. Bana, shigwa. Ikati. Tara na. Pesa imbongo kiende ko? Shira. 3 minutes papa. Diango le pas 3 minutes. Ulvi? Solo 3 minutes. Basi sombo. Tuke. Papa, yaka. Akusole Papa wana niwata matabishi. Papa, yaka ngwete. Opesi combien? Au solo 3 minutes. Appel eza 200 fois. Nde solo 3 minutes opesi nga 600 fois. Ça 200 papa quoi? Sila nani papa? Pour nous nous les bouts. Toi tu as écrit là-bas combien? J'ai bien écrit appel 200 fois. Très intelligent. En français encore. Si vous avez 600 fois et commandez les nez. Boyo muku combien wa? Appel 200 francs. Attends, vous avez 10 minutes, 15 minutes, 40 minutes. Vous payez combien? 200 francs. Papa, vous intimidez la tête. Papa. Au moni tango ke sika moni batie batante bavandi balela. Eli ko baete mutakufi. Wa si retourne à te mutakufi. Non papa. Moutinho sabi qui appelle les ara 1 minute 200 fois. Attends la commune appelle 200 fois, cela veut dire que 1 minute 200 fois. Mais yo reçoit papa, moi je vous respecte. Attention, papa. Moi je vous allez pas botinga. Na kama tu me diplôme minangai. C'est pas un grand problème papa. Mon problème est mon argent papa. Malgré j'ai écrit appel 200 fois, mais tout le monde sait que appel 1 minute 200 fois. Il n'y a pas de fourri. Gardez le compte. Il n'y a pas de crédit. Monsieur Fouri, badi bon cocher. Quand ni mwana ni papa, numéro na obia kyangu ilingi yamba. Uzo kama kambo. Alors, solo pesa na mwa banti. Matan. Nani? Oui. Na saka ke sika yune benga liawa.
usakuya merci Ah, nami kupasa kuya mwana ya matama sakuya pesa nga mbongo te oyo nga muna yambi aza na fayala 57 côté soki koti kaka na gauche botuni église de la gloire de Dieu par pasteur César Bongisa voilà camarade ya mosi mbayo samba kumana no pasi kesho lubi déjà papa pardon malembe papa quoi yo lobi paye 200 francs attends vous sur 6 minutes faut dire non le combien il faut comment appelle 1 minute 200 francs et ça problème était mutuel ça biche appelle 1 minute 200 francs ça va te toquer samba voilà ça kuya non si moi je pas ukumana mwana matama saka na pecho ngana kubeta yona yibisu la sala kabine nga obisika ngo ngobite papa keba na yibisu samba buni bujiko pesa nga mbongo papa ko intimidera s'il vous plaît maman ngai contre innocent s'il vous plaît penda hier papa tu mbongo la passe papa ada uteta mbongo mais ce que zani na ulungulaka musala mwana madame ulungulaka musala yonga boy msapina kitse ye oyi kamaradi nanga tupotana na ye tupotana na ye mbetu moko ye nanga zabu tutanga na ye grisi moko otala l'église Itario basamba l'église moko papa ezani ni kuna na ya kuna kuzuka na bino lora papa diangolo ngai ndenge na zabuji na za innocent nde monenga na ngai yoto yena yakukuta expliquer yo nyonso na sino sombelanga nguba na coin wana ndengo utilaki yesu na nguba yakoyisaki mbongo ndenge awumelaki aza kulela na nzela basi 200 francs bakabeli sikoyo pa ya kusoma nguba alubita ndenge awumeli ibisala mabe abenga yo ayebsuka na 200 francs tango asali appel minute ileki ndenge ya lubi sufudi ya nani mama yakomi awa appel 200 francs attends de sololi 30 minutes fudi ya nani papa mama yo kana paro papa bino papa ye domestique na bino oy domestique ngana na mama ke domestique papa yo kama mama yo kana appel kinti yako na komi appel 200 francs cela veut dire mutuno ça veut dire que appel soko soli il mise au pèse 200 francs mais il a soli 3 minutes après ça 200 francs de 600 francs est-ce que c'est normal? Mais c'est normal. C'est normal. Mais pourquoi non la mono no commis appel 200 francs. Et ça pardon s'il vous plaît. Et deux fois ça la que au commis appel tu vois 1 minute 200 francs. Mais moi mon commis appel 200 appel sur combien? Appel sur combien? Appel 200 francs. Même Moutou ça dit appel 1 minute 200 francs. Papa appel sur combien? Appel sur 200 au lieu de 600. Appel sur 200 c'est pour ça fallait dire on. Maman, papa dia on papa. Non tu vas voir. Combien? 600. Après si ça va partir comme ça mon. So, kenu kuteka papa bon ulande. Musa papa, pesa mon.
Toka tawa pembeni hawa. Boki hapo. Tala ngakuti muzo akoti na chobo. Tala. Muta kubeta ngati. Yo mbabe toto na. Ya solo po beta misika. Yo na nishipe mbala la fala ndo tuna. Bon, ça va. Beta. Wabale, okay. Ano betingale. Ole la nini za chobo kwa ni. Ano betingale. Ça va essayer la tête. Bon là eh. Essayer la tête. Vai dormir aqui. Ya bale na ngango pesa bale na ngai. Te pesa bale na ngai. Mo sa ba yo na. Ba ta sona bale ka milele. Yo bale na ngango ndi. O to chango sio ko chango kala nina. Pesa bale na ngai. Sa bale no kuna sala. O mo petita. Wono o mankenga to sa. Pesa bale na ngai. Pesa bale na ngai. Na ko manketa ta bino. Ya nina ngo. Tobeta bale siko ana terrain oyo siko tobeta siko bale siko tobeta chobo bale siko basi dégage ngo ekwe a yes basi bale na kama tapo yango acha chango a loga basi bale na chango Vanda, não, beta pizza. Tangana vana ngana ngola bobi one zo traitement sko bizima ko mo mankenga esiba tsabale a esina ko tsabala on est sur fini kango zo timi bonne ah papa
Ya mo bozi barangai akanya mo kasawa atako nani. Akange bali pona ni. Bali sikoto babete ko mchuma. Ekwele kata lopango na bango. Siko yukebu shwa pesi yote. Nakebo na luki na lopango na zati sikona mona boya tana wawe. Njoka bali akamata. Abundale. Sasa. Sana. Apende kunaleta. Nakusema jina njoo. Tukei. Bakombi bisaba. Asawa. Tukei zeli basola kapela. Tukei kuna za tokenda ka. Moke yanga na. Yo saba. Saba. Ndenga kana liboso za liboso woni ko samba. Ya ubele na fuwe. Na kutinga nanga. Ile na dami ya. Na tinga okay. Okay shushaka. Kaba tukeza mpilo. Kila uyeba weba yukutaka kumanga. Ndolila boy tsoto vraiment. Yo ka tozolila bonga ndo sipela. E osala nga bien. Yo sote. Na bila kifanya ngapa papa fiba hii le mettre en vogue comme boy. Papa. Na Yakulu bakuzate. Babi misabale Misabale. Aisha kutute. What now? Mbia kusema dia bi misabale. Misabale. Papa misabale. No vale. Respecte no mama. Nini? Mama wana kutuliasa udubangana ni mwanamke. Ai papa misabale. Misabale papa. Dada yero. Na mukolo boy. Misabale papa na kutumbuka. Pour moi ça je vais pas la voir pour comment tu bombi pena ka tena sa pantalon na. mami Papa, basimba yote papa pardon. Soba mwana bale boso. Boso gani? Mana usimba tena pasanga bale. Kila leo bibi saka leo on conseille que Panda go, on pesa pasi bonde. Basi asa kusara basi. Papa bono yoka matende. Boso ngoti. Ezamba lese. Bale bisaya na malini bayaka ko. bale na ye ekei wa Papa, anyaka nyama lito imoko te. Bono yoka matende. Ko ba expliquer me bono yoka matende. Bono sa biso keni. Luka boya pusaka boy belongeza kati na papa. Bo mona. Papa, luksa yiwite. Nana baya bino ni na malade. Eza bale te na niki eza malade eza hernie. Non c'est que ça moi non moi c'est quoi mbala tete impoli. Oh. Ako malade au motigo binyaka tsina ni. Problème na yo. Problème na yo. Usalisa malade. Kosala na ngati. Comment pas les estil boko kelete. Bakisto na ngona simba kuna mutakonte. Oyo tele. Papa boni papa pesa papa. Mi pesa respect. Ya. Yo, nani bisala jo? Kende basali soko ko. Yali tuma mtu babetu ya wa. Kende basali soko ko. Una dala yana yo ndio wasanga. Boya kalisusu ate. Nyoso kabino na vana nga bolingi te. C'est bon ya. Dada usika papa. Malajo ebomaka soke panzani ngisaba babeke basali soko pa. Ndo. So ye alto mama non. C'est ça. Ça va tout qui na sima ba. Wayi machoba. Ete menao. Machoba. Okufa. Paf! Machoba yakaya. Machoba. Kinga bola mama kaya. Kinga bola mama kaya. Nyoso kabino. Onani to tuko na ngola kuno ke kufa kuna. Boni boy ko vanda na. Fita ndodi mama na Shalom. Fita ndodi mama na Shalom. Babika. Iyo na ibiso fotika mwana. Sibas kazimatike. Yoka babo matutu ndinga zole.